Oui, bonjour la famille. Dans cette vidéo, pour nakara ok, bisa na mutu moko pe akoka kokoya na mbeba oyo. Mais message dans dans agence wana oyo ye ape sarabatu ba visa soi-disant aza na relation na ambassade ya RDC Congo. Ndeko na biso oyo depuis 2013 azwaka visa na na agence wana. Soko pesi passeport avec 130 €, 3 jours ba pesi yo visa na yo tranquille. Au voyager. De quoi pas aura visa yango yo asaka entrer à pays Kinshasa azongi na ye azwa visa voyez donc c'est pendant 7 ans yango yo azwa visa pendant 7 ans 7 ans yango azwa visa donc avec non na 2000 yango pendant 7 ans au 2018 auto visa abi non na 2019 oyo na ela kende menga mona mekana ko sa demande internet parce que babi makambo e comment on bien à sa demande internet à du passeport ne pas attendi avec accusé de réception p azeli passeport bazong c'est lié de na 2013 batela visa bien cette visa no balandi ça bazo mo ba rouge donc ti na 2018 to a voyagé qui 2018 a voyagé qui donc ambassade wana eza na groupe ya batu basala ba pesa batu ba faux visa. Vous voyez donc faux visa yango ambassade mtebeti ba caché yo et bepsi passeport ya ndeko mais la ba faux visa na ali camper na aéroport la entrée sortie donc ozomona faux visa pendant 7 ans donc agence wana eza dans groupe ya batu basala ka ba faux visa pour ba pesa ba ndeko ba ke da ko risquer vie ndeko yo pesa ba faux visa. Ambassade passeport ou na RDC Congo ou ambassade de Congo bah donc ça on va visa no soit et c'est faux ta ndeko asa naturalisé français c'est quoi ndeko asa naturalisé français aki na Congo bakangiye na faux visa ndeko sort ni ndeko ila ndeko na yo ndeko na za peur de famille asa na bandeko donc à vivre en France ndeko pourquoi toujours risquer vie bandeko na biso pona mbongo. Agence oezana entre marcadé na simple. Pourquoi oso risquer vie bandekono et puis aux frères en Christ? Pourquoi oso risquer vie bandekono pour na mbongo? Hein, so ba peso passeport aussi 130 €. Papa depuis bandoko ça fait 7 ans. Est-ce que mbongo wana est-ce que ça va bien mal à qui papa ko ça na welo côté? Oso sacrifier vie bandeko pour na mbongo moko o ko ça na welo côté o ko profiter pe na ngote. Papa message comme là yo. Et comme le papa na sali vidéo vraiment na esengote oyebinga ngape na bino na yebi couple na bino pe oyebinga donc na sali vidéo on a esengote papa et comme la bino matoyi to kokai ko na ambassade kuna ba tie biso pression to la qui s'escrit to sera visa mon niato yo to bombi to garder relation poser cop na yo mais message na tindo le papa arrêtez copo eza faux cop parce que mobile na ngai adingazwa risque na Congo kuna se ba détecter ki ba visa o ya faut qu'il falsifier ba visa ya RDC Congo a soit problème ti na ba aner papa message komelo na bolungwa nzambe o moni nzambe ndeka sali keto découvrir que ça ba faux visa papa arrêtez na ba kopo ça ba faux cop papa o ko bénéficier te o ko avancer pété so continuer ba faux cop tande ba baisser passeport ndeko à revoyager na fin du mois a obligé faire sa passeport d'urgence a foutre son bon pour la visa papa o moni passe au PC ndeko au moins, il passe au PC ndeko. Yo zano tranquille, papa, mais ndeko ça tranquille, tout PC passe. Il y a un message comme elo. Agence fait ça, entre marcadina simple, message comme elo. Oh, arrêtez, papa, pour, bisoto limbiso, mais mouton soit limbiso de papa, ou ça la prison pour le macambo. Tozo luka, to bon sambo, kamboka, pour futur à Congo, ça va bien. Et non, to continue toujours qu'on détruit Congo. Merci, papa. Message